Isaac News Télévision. L'homme simple, José Young. Patricia Mabian, Liel Image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah, yeah. Sosola, oh. Bandi na Mark House. Respect na bakolo, respect na bato nyonso oyo yo, parce que oyo tosali toza na toza na biso na ntina te ya kotumbola motu. Donc il faut tochanger langage na biso. Mokolo aza mokolo, musicien aza musicien. Totika polémique, s'il vous plaît. Nasengi bino, ata koleka na bino, batuni yo motu bobi merci, batuni yo motu boye, tosala yango parce que il faut tochanger idéologie na ndenge na biso ya kosala mosala. Respect, ata émission ya Facebook oyo ya internet, so omoni eza na ntina te, koleka te. En tout cas, vraiment, nasengi, polémique oyo ozwaki mbongo mutu, émission surtout ya Facebook, botika, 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 botika. Toleka, tosala mosala, topesa message na biso. Toza na tournée na biso ya kosala message. Nasengi bino yango wana. Soki namoni musicien moko bazwaki ye na internet, alobaki boye, atumbolaki musicien boye, en tout cas ngai na ye tokabwani. Merci. Isaac News Télévision. L'homme simple, José Young. Patricia Mabian, Liel Image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah. Sosola, oh.